Longwa. V. Pardon, Kende. Je compte jusqu'à 3. V. Non, Une. Et 3 ans, mon quête, V. 2. V. C'est normal, oh. Oh, juste déjà mis. Je vais vous dire. Oh. Soit oh. Nous avons essayé à faire ça. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que maman, pourquoi vous avez dit que il a dit que lamba ya malongo izo chez Peugeot kama. O kama la biso. Maman nga fama na za mwana bino o bobo. Tika question pola. Tika ba question ne utiso ki full so yo. So pena za mwana bino bo yo ka souci na ngai. Et puis ngane na yo awa ngamo na yebi pourquoi na ye aiza ba raison na ngamo. Na lube. Njawa yawa alubi ke buweli kamte. Yo tutuni urbaini to wele ke longte. Siko kanga menja wani. Ba raison ngazani. Oh. Bon boy ko personnel yo mutu ka poko ma personnel wakele ka bilo ne mama ina mno boy to so yo makamino zo ba papa na quartier ba seka bino mwana bino ye so le na kufi bolelanga kufa oye papa olenda mama so na kufi ya bolelanga moi je na ba keti na sachet kula mutu auto zo korina chance quel comportement bilamba papa kuja kosa nina ba comportement ne po papa zane motema mabe mama na yope mwana na oka moko nga yewana mana sani nyonso ya koloba nga fona yoka mana sani na epa na biso ngana respecte yo makambo ni papa na salanga olati ki mushenje na njoto ma zo bilo na nini shwe tika luba yo nini tika tika na ngolo de bilo ya kina yango papa so boyo kina bimi na kufi na sa accident na kufi okoyeba teke to kolela oyeba note so yo mama passer mbozo shwete liwa prime papa est-ce que soit akufia oyeba ke biso to leli kende na kende botika ngana bopesa ngata 3 jours ngamona yebelo jamais mama pardon ngona yebelo no sa papa sona na mama kati jamais non solo na mama nini kasi yo kasi solo na mama no toza complice na solo nini mama ngana mwana ka moko mama na bien ngapi na za mama no ka moko na boy na ngai oza mama mususu ngapi tata no moko ka na boy na ngai aboy na ye siko yo luka ya mibalo ba non ouais parce que nana besoin bon nana besoin bon noté au moins que loko to saka onenga nana ngo besoin les contrats que tout ça tout c'est ngana mna mbongo na pesio arrête ça. Mais je te jure. Et comment tu as trouvé? Trop waouh. Siko olingela d'Acosta nini? Bon en fait naninga d'Acosta pour nango et en plus na trouvé vraiment que non. Toi, tu es plus mieux que d'Acosta. Ah. Je te jure. D'Acosta, c'est bon. Non, toi aussi, vraiment. Non, mais mon professeur, professeur. C'est mon ami, je l'ai appris à faire l'amour. Et même, mon ami à se précipiter, à courir derrière you. Et Nazako, c'est qu'un élève, un maître. Je peux lui donner toutes les prises. Mais il y a un moko, on a bombi. Nabimi lui en lelo. En plus au moment où je te parle la vie Nazo les choses c'est comme si que on peut encore refaire. Je suis là. Ça va. Allez. Donc Mawa, tu as trop pleuré. Attends, je me repose même pour 10 minutes. Et pourquoi? En fait, le vieux. Même si aïe, ça ne dérange pas, ça cause pas de problème. Comment? Ah, comme ça, quand même bon côté cool. Non, il y a quoi, il m'a sauvé. Maman, Adana a navé. Yanga et comme ça ici. Oh là là. Non, Barcelone, toi aussi, tu sais que tu es superbe. Non, tout ce qui me reste maintenant, c'est un bossa no souci. Et puis rassure-moi que. Comparer à son abaminé agréable
Bada constaté. Tu me jures? Ouais, bébé, je te jure. Deuxième chose, ça là que au protéger n'est pas vieux. Protéger là s'il te plaît parce que te perdre dans la coca société. Non, quand toi n'a à l'aise, bébé. Oui, qui tellement tout ça, on a pression de la communique pas possible. Donne un peu matin pour 2 minutes. Allez-y. Merci. Comme ça tu as tout le temps. On a dans la caille. Tout en état prêt. Bisous. azali awa Ousmane na Ousmane frappe akora jawa namonaka ye mbala mosusu ayaka wana azana yawa kuta umiri fo biloko na agence kangama ina lufu mais déjà ba libérer ngo akablo ba kira kwa azum nangina tuna nano na butu tangu moni ngana mpetu na zotala utuna ngari kambu na ibishori kamte mais makambo bijou la risingate na juta ku regione mubari ya yena ye aw alobi problème te shokiri kambo mabeja la kambere mubari ya nyati awate to shokiri kambo mabeja la kambere mubari ya yebishi bisho ndenge pa yake aw shoko mwana na yo ajoni nga ukende kaka te pourquoi omoni sekela mutema ga muteye barango na nzambe ndenge yo lala kiti ona ngape na lalte yo monte na zola mukapamba pamba pona ni bonga na zokamo soki ya solo likambo ezalaki te mutu alobi kende yo zoboya kokende pona ni epeso ma pasteur po bandimi baloba ni bandimi bazomona ke mama pasteur azali ndako te po bandimi mshu bayaka wana bayaka Christ te ba ko contrôler vie ya batu lukula balabala kutu ekosha omoni église église ndenge za wana eza place batu bakima bakindoki na famille baya kokimela wana matika kindoki te akima muyibi na quartier aye kokima na église matiki muyibi te yango mona na église ba téléphone ebungaka batu musu bazwaka basi ya batu batu bazokufa kaka kotémoigner bokufi bondoki mo azaka na kati église mutu atémoigner kaka okufi obi ozomata lisu te po anini po bandoki baza na kati église balingaka te évolution ya batu yesu ko makambo azosala ofala kota kutu so inga ye nangina yawa te na matina ngaka mbamo ba prière ata luzizila ata mangenge ata na ba campus kuna okeoki no kutuna volontaire mais mangenge nga mpa ba yanke ba komo kale bato ba kaleka na set bon yo ke na butu okeka na moyo macho mati timukoko sisa mabondelo kititi nzamba ko yanolo likola ngomba réponse ezanga ye bijwanga ja azolala kuna sabukilinga likola mbeto wana musese bukani namoni emwa yeko zwa briki ya yocha azu briki oh ndako ba briki te bijou atina mbeto wana po etele bijou dale nga ka buso ba donc ya comme azali azata okedewa bakolonda ko moto bazobeta kanda ko makasi mama ninge ko lakisa bato pembe mama pembe ko lakisa bato pembe bandundu banyokoli yango lakisa so nde pembe yo moni yango ko tete yango to yo lakisi ngai pembe kala ke ko zolo ndundu pena oyo aza alekidi no nyosa zero ko la projecteur ba pelisi sa ozolinga mwana modelo ndenge bana sana azwana modelo ayeko ko tia choko na kimokolo azoyo ba esika ko pakala mafuta ngote mafuta nyosa pakala ko bena libana atela libana ndenge wana pona bozoba nayo mama webi na ndako ko na yeko ebisa yo uko yo moni te isai lingi nayo ozaka soko zi boxer na yo soko hapo kumbi yawa baya ko bundela ka boxer na mbeto na oyo modelo bima pour sonité bima moi so babali na mbongo ata mobala ngo ya yo mbetu na ya ibala li conjugale na yo on se na droit te yo za mobala oza so li conjugale te comme li verbal ni yo dozana oza so li conjugale te comme li verbal mama pembe ze yo kote pembo na zo mona ndenge malaria ezo sakana kanango ngape na ze moto na même ata la mignonne ndenge ze boy eyo kini ezangi yake ne kosomba ayo kana na ba indie ya gandulu wana
asomba batibo wana pate la lobi mais yo kokoma moyindo te mama ozosepelaka nango endi asukisaka mutu na tatouage congolais eza kotika biloko mibale awa tampo nalobi ya na ndako mona nanga te bima sasage na ye nakoselo makambo te na lobi oyo namonaki omona ndeti nini nango likonsigani na yo oyo namonaki na kiti tala nano mwasi ya botosi papa ya mobali papa bokilo no aye oye allez sopa mipende te mais papa je suis chez moi mais bien sûr wana zo koyebisa ngai papa bokilo aye te nakende kolakise mpenza mipende yango boyinde okutana ndako nanga papa nga na problème tolobi na ndako lisusu te ombanda awa te kebana na ngai kebana na ngai yakokosela yo akokosela yo na ba réserve mpona papa longa réserve yango nini mipende na sina moni nde réserve etikali nini semeki oyo sumeli nga na mutu nga te semeki te yo nde nani mpo yo semeki tala foye na ona bana yo na mwana moto te modero wasanga maloba bino nde fo balobela esalaka te papa esalaka te ediki mwana bana ediki naza ndumba te ya kolala na yango yo ozobimaka na yango na libanda eza nzoto nanga na kokala nanga etufuma te me kotufe mbeto wana te mbeto wana oso otufe yango kotufe oyo ozoboya batufe oso otufe mbeto ya mobali akobala azozala mobali oyo na ye akosala samblate mama moni bapembe ozongela lelo moni bapembe ozongela lelo ezosala na pano solaire te eza na mokoloko autonomie ekosila yo naza mokolo omoni na ndako oyo oza so na mikolo mingi te fanda yo lokola yo moto obotaki modelo oyo otelisi libanzi wana mpo te okotisaka mibali mosusu oyo na yo merci me tozali awa lelo te lobi te lelo olobi te laminyaka nakoseli yo likambo te oyangani te me soki oyanganaki soki ozalaki motabo mpola motabo sembo ongokobima boye te esika oyo nazokamwa papa zana changer bilamba kasi papa tokena biso poteza ya mobali yebisa ye zoba na yo osi omonela loba papa yaki awa papa alobi akozala kimia ti mokolo ngai oyo yo okobima papa nabimanaki yo babalanga ti babaesuki ezongaka nsima bana basi ya kisasa soit disant Barcelone pour Real déjà à l'écart mon a respecté pour ça moi ça y a mon babi les gars malamu a respecté moi ça y a la qui a respecté na tsako kate po mo kono tsaka ngamo kono zwa yo ngamo no zo maboko et bata c'est sûr na kotombola yo na ko viser mais so na tika kwa na zoba na salité na yo ezaki na banga ko na respecté ane mo et au milieu les kangu ya nani wa Charles Michael les kangu wa Charles Michael waba les kangu wa Charles Michael oyo tombola ngo viser nga eh yo wa cousine Chris Benoit oh yebaki wa mama na ta fio papa ke ikeba ngana ba semeki wana te to mwana na boka to baksa to mwana na boka na bibo to mwana na boka na eta oyo ongaine eza que franchement so na mwa mwasi na koyi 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 tu fende ko na mobali na mwasi ete ngai soki na mwa mwasi na
bandeko nanga tosepelisaka Yesu aza Nzambe abatelaka biso alinga biso liboso asala mokili surtout ntango tolalaka tikaka biso te na baaksida na bamakama ya ndenge na ndenge atindaka baange ne babatela biso na place oluka bato mokili babetela yo maboko luka na Nzambe alola abetela yo maboko na place oluka bato mokili basopela yo kudia luka na Nzambe alola asopela yo kudia na place ozela bato mokili bapesa yo babisu luka na Nzambe alola apesa yo babisu na place oluka bato mokili bapesa yo lokumu luka na Nzambe alola apesa yo lokumu tosepelisaka Yesu tosepelisaka Yesu tosepelisaka nde Yesu tosepelisaka Yesu. Ah ndeko na ngai, la Bible nous dit dans 1 Jean chapitre 2 verset 15, n'aimez point le monde ni les choses qui sont dans le monde. Celui qui aime le monde, l'esprit de Dieu ne sera pas avec lui. La Bible nous dit encore dans Jacques 4:4, amis du monde, c'est inimitié contre Dieu. Quiconque veut être ami du monde se rend ennemi de Dieu, car c'est Dieu qui bénit. Parle, tu parles pas. J'ai un travail à faire moi. J'ai des rendez-vous importants. Tu sais que Kouzimi Yano, Azawa, contrôle. Azawa, il faut nous kutana bango. C'est ma partenaire nanga. Oui, ce kaza a on a moi sur un commis bololo. Allez, les bosses qui sont pour démarrer mon tout canario. Tant aux autres démarrer, on accélérer. Et si, mais si quand tu es comme un frein, au démarrer frein. Quoi vous avez pourquoi on comme il y a des jours il est également comment partager nana. Écoute chérie, je vais te dire une chose. Il faut pas baïder la buisson mieux surtout à focaliser le sexe. Non. Dans un bateau, on travaille, donc il faut réfléchir à ce souper. C'est pas tout le temps, chambre. Non, chérie, écoute. Non, mais ça, allez, tika na bloc, tika. Maintenant là, tika na réfléchir. Donc là, parce qu'on a mis mal banda. Je n'ai pas dit ça. T'es pour le beau, ça n'a pas qu'à moussou. Mais non, mais c'est. T'es na tourni, on a. Donc soutien les amis makambo. Ça va n'arrêter. Allez-y. Je te le permets. Vas-y. Va. Qu'est-ce que ça l'amour? Tiens. Non, le bien n'a boyé. Que comme la banda, bima di banda. Kende, n'a pas sur permission Kende. Allez-y. C'est depuis quand ça? C'est depuis quand tu peux me dire cette phrase-là? Donc comme la pose au Malibana. C'est depuis quand? C'est reçu dans Mibali. On remonte à Mibali. Mibali. Donc Oyiba. Ça les a en ligne. Les a voilà. Allez-y. Na comme la pose au Malibana, yo pour Malibana. Na comme la pose au Malibana. Olobini. Na ce qu'on a bima peine banda. Pourquoi allez-y, bima. Vous avez la preuve qu'il y a un Malibanda. Vous avez la preuve. Moi, si tu es épais, ça vous avez la preuve. Alors, on l'a bien repris. On l'a bien repris. Ozoganga. Ozoganga likambute. Lelo ganga. Lelo sala bimela ngalion. Mais lobby okuna okitaka. Ngapela Malibanda. Okangami na likambo wana pona nini ale. C'est bien. Okangami na ngo pona nini. Point faible hein. OK. Il y a un micro comme ça on va arrêter à 15 minutes, arrêter à 20 minutes pour nous yébo comme une intention. Loba na ndengo loba. So pour ça salé on a la koyeba. Et ça les a ramé balette. Et bana. Et voyez que monsieur le reine attend, monsieur le reine a dit monsieur le reine. Était continent ndako c'est que moi ça tamboli. Tant on moi ça tamboli ta bimi sinzo tonner liban n'est pas mobile nous. S'il te plaît laisse-moi. C'est que pauvreté. C'est quand tranquille.
naza mwaso à chance. Laisse-moi ton nazalai na 70% yo 30% to sangi ça comme 100%. Nyonso yango yo zwa 70% nanga na 30% na yo tant to sangi si ale to bandi ko bota e bandi ko mata. Na mwasa libabe na vie na hotel. Na mwasa libabe te. Na mwasi pe ya mobulu te. Mbete mazo produire ni. Mbete productif. Okamusinga tango lobi mbete zo produire ni. Botati. Ko bote za na problème était parce que yo yebisaki nga e bakata. Bolingo za pona bana te. Poso bolingo za ki pona bana nde to kokabwana. Bana nde bakuya. Mais biso bolingo te po otoko ko bota nga na pe mwana. To boti mwana me bolingo za te. Ozwa kangaka na moma oyo za na posa zeme zo kota to bota mengana to ana bolingo sa mwana bana ba ya sima maloba na yo soki lelo lingi na bota zela période nanga tapela bimali banda zela période nanga ko mona na opeso mwana sans problème tinanga na bimali banda ngape na bimali banda bima kangama na oso kangama te bima kangama donc on a pas monté ça va te coûter cher oh ngo ça quand tu me dis ça va me coûter ça va te coûter cher oh c'est ça oh ebi kamosa ya mo comme la kanga oh c'est ça oh c'est ça non beta yo et là on y na kanga za wana banda bima lo puta. Non seulement ndenge olakaki nzambe ozwi video yo moko sali na mwasi ya pasteur okamati opublie yango nga na moni yaka na but na église na biso mpona opanza yango yetre Serge omoni dégâts omoni ampleur ya likambo ezwi mais je t'informe conseil ya église evandaki mpona ka na yo elobi conseil ya église evandi yo okoleka lisusu liboso ya cherté jusqu'à nouvel ordre baengagement nyonso ozalaki nango na église yeba yango okodirige lisusu ata eloko moko te yo eloko etikali mpa na yo kaka oye koassiste na église ovandi abupia kozanga église te. Ça se passe pas comme ça. Hein? À peine que je sois avec toi, maman, zem. Oh, c'est quoi le côté si qu'on a ça, papa? Hein? Là, il y a 8 heures aux heures, 12 heures aux heures. Pourquoi aux heures? Nous sommes l'examen en bête. Hein? Aux autres, on a les gens qui ont bien aux autres, si moi le bagnos. C'est quoi zem et côté, on a zem na kangango, ata yomoko. Lui bon thé. C'est quoi le lingine ni casse papa? Zem c'est côté. D'accord, Nayoki. Hein? Hein? Na bengi petite sœur nanga Jenny Lema aquarium mamboka 4 fois belle na Londres. Na esinga mne Jenny Lema zemi na dina za zanzem. Esinga mnanga ya ko mitungisa te. Ko mitungisa te ndenge za bwe valise ya mwana nga wasuka wa mobali niso na otindela yo. Nga kuna oswete nzama tindela ngata mwana mobali. Po yo boti na ona vite. Ça bongo. Zema pe no robert na abato. Oh, mina zo bengi déjà c'est quoi? OK ça Jenny Poani. Oh. On a ebisete Poani. Hein? Oh di. Aussi on m'a laissé nous années. Matière obenga poto mobimba ba connaissance dans la publicité obengi obenga nani na iget longulu oyebisie obengi bakinyo so yebisi ba ko commune azem. Vraiment. Nga na ebengi ne mutu akotindela nga biloko mwa. Na bengi batunyo so tout est. Kumika kanda kusirika banana nosio kenana zemi. Non. C'est l'équité. C'est au commun.
Mais il faut la réfléchir. C'est ça. Et puis, camarade Nazali, le soir, il faut comme les réactions de Zandé. C'est le problème. Moi, na ça, et toi, na choisi votre bomandé, moi. Oui, c'est la chambre, la plus grande qui est. Abinda, on a payé, mais il y a des wenzi. On a payé, on a ventilé. Na ça, on a ma casse à mon papa. Tout là, la caca. Je mange, non? Il me mène dans le ton, on a l'été, on a déjeuné. Pour moi, ça m'a bien. Pourquoi la bataille quand on a moussé papa? On a zo kokana masulte. Naza kulemba makasi, nazo bataille njoto zo bukana bukana. Nzambe nanga ye. Camarade nanga yo so okay, limo. OK nana wapia. Tika yaya. Yo ko do paiement, on va bili ba les arrêts. Biso oyo. Tozo leka kaka, tozo leka ah. Tozo leka kaka, tozo meka kaka soki ko simbe kaka. Yango mo bata mikolo moi penza tout monde ezala été. Na bouger fort, iba na luka sumbongo. Yo do veno bien, yo zonore pour fanda na. Wana mbali na sela ko nyonso. Ya mode ça va. Ça va vraiment folie ni makasi ya. Yo baba ko ndako lala ka te oyeba place mai tanga na alors on va tika buzo pa pamba dans salongo kama ndo komisika ndo komisika on va n'être pas d'autre Diana libale ya bien esenga pe mbongo eza mbetu peza nga banana kota libalo camarade nanga kolata wow o kabelo mobala sombaka argent de poche compte na banque aya evimba en plus alelanga ndeti akufa donc alinganga makasi mais maman nana problème sur rien na kati ndako mobala nanga za l'impuissant pardon la mama to tamboli na bokoko nyonso ya mokili ba mama game baza so ba moni ba komo kanga ba komo kima po ba mona suki so pianga ti ba mama za nduku na parlons pas je te jure ya modéros impuissant en plus ara ba nyonso ke mabe OK non na vie na koko satisfaire moi c'était sino moninga lelo camarade na yo na bombe la koli kamute sino moninga lelo na ko même soupe moi jeune garçon mo na obeta na libanda et na beta na libanda Garçon ko sa boite. Oui, moko yebeza te ki na trompara ye, ayebi pena ke non. Na mibali na ngai po basi. Oyo kana bongo. Oh, osani. Ya kaka na ko perdre nga pété. Oh, apesa na nga autorisanga. Autorisanga bisa linga no mais nga kaka nena zana sana. Bo ba tali bana ngo ba jeune wana. Maman to obi ke to vivre dans ba confusion hein. Tout le monde on dit chose de nous bala mkolo c'est bon maman ba jeune c'est trop waouh. Hey! Bah jeune garçon. N'a pas fait d'être à raison. Bah jeune garçon maman. Au kabangote. Ça. Bah on peut monter. On peut se libérer nos pour jeune garçon. Quand pour me c'est ça. Biki bana bazaba ma père. Au tika bangote ndio so kosi na nini na bangwana. Et c'est OK. Je te jure. OK. Ngala meka kasusu te. Na bazape mutu pasi bara mbongo te bara mutu pasi mais côté masolo waouh ngana ngambo manga mbongo te mona zala na mbongo na ngai mama na sali panzi na dongo na semula moto tokota na bisika sima ngamba mnalamba kide mama la tala degere la biango okoka avec beaucoup d'amour. Maman, écoutez, au commis ça vraiment nini vous allez maman. Maman de Simba Kandako. Maman bijou. Maman kamunio sou comme les bino aux allez moto. Kanisa bien. Moto akokai ko silika penza la talikambo. Ingaki za la pasteur nzao. Mais pasteur a limbisi yo. Bible lobi na biso to limbisa batu mbala tuku sambo na sambo. Naza sur pasteur a yebi parole de Dieu a appliquer ngo pour mabeko to biso to sala ka nzamba limbisa ka biso to sala ka toujours mabe mikolo so mais nzambe o azali kolo a limbisa ka biso a plus forte raison biso surtout que yepe azo kamba église maman a limbisi yo elinkoloba kitisa motema tala sima makambo ne so ndenge leki zonga ndako na ndako no eza na besoin na yo famille no eza na besoin na yo
mobali na yo aza na posa na yo po simba ndako tala mobali na komo aza na musala makasi mama Bijou na kati etonga mobali na yo ba jeune prière azosala ebongaka mwasi azali na ndako mais ndenge nini ozobakisele mokumba ebele boye mama limbisa yo nde sikoyo tokomosengo limbisa po ye kolo likambo asi alimbisaki yo mama ndako ebongi na mama ndako ebongi na yo mama na ngai nayoki ma paster nyonso olobi mais nazokoka te parce que soni eleki naoyoka soni naomona ata ndeni naobanda na gauche ou na droite mama pardon osunga nga vraiment surtout na mabondeli botika nga te po nazoyeba te eza nga te on dirait mutu mosusu nde azalaki akotaki nga parce que nga na kibomoto na ngai vraiment nakoki kosala yango te mama bobondela mpo na ngai nakomi faible Mama Bijou, ma pasteur mama na ngai makambo ato kozongela lisusu te esi eleki likambo soki esi ekomi ekwei bosi bobongisi na mobali no po asi asenga yo bolimbisi na oyo kutosali biso mpe na kati église tosi tolimbisa yo bosana mama Bijou biso tobosana raison pour laquelle nga nakomi kolanda yo po pasteur aza komitungisa alingi yo ozonga na ndako mama longola soni kotia soni na kati na yo te po soki otie soni balobi na bible la peur lit peur ekangaka soni mpe ekangaka po soki oyoki soni ekobuko makolo ekobuko maboko ekobuko nzoto okoka ata kobima su libanda te mama awa eza pa baboti eza ndako na yo te eza pa baparent ntango osi obimi okei okokozonga lisusu te eloko kutu na moni kutu okoki kozonga lelo soki oboti peut-être mama kooloba yaka nano nasimba yo ata mwa une semaine 2 semaines nasimba mwana sukola mwana nde nakoki kondima mais oyo ozonga mpona likambo oyo ekoyaki te mama Bijou kanisa mama na ngai nga mbala nsima nalingi koyawa lisusu te mbala nsima kaka kuna epa na yo na ye ndenge olambelaka biso yambi biso tobeti masolo bamama na église toseki ndenga nazoluka yango mama Bijou nanga tosepelisaka Yesu aza Nzambe abatelaka biso alinga biso liboso asala mokili situ ntango tolalaka tikaka biso te na baaksida na bamakama ya ndenge na ndenge atindaka baange ne babatela biso na place oluka bato mokili babetela yo maboko Tiana. Merci. Boni. Bien papa. Boni yope. Ouais, ça fait un bail. Na moni osité. Nazali. Ozali hein? Mama kambo kaka. Ouais, ucho. Non, tu n'as rien d'apprendre. Na kota la kabino. Barcelone azate. Non, azate mais depuis Tongo apparemment on a soir. Ah d'accord. On a soir. Oh bongo bobenganité. Nabi ke yabima na été, nabi ke na kutaye. Akoma ko bima koma la ba musique. Oh. Oui. Biso sala la musique hein? Il a évité à changer ma camarade apparemment. A comme na ba camarade sika ouais. C'est la zone ba camarade sika. A changer ma camarade. Tu as un peu ma bête. Kasi on est ni santé. Santé? Ouais, bakisi aussi déjà bakisi non. Bakisi? Ouais. Oh. Ninga na bige santé na za bien te. Na bige santé za bien te. Elo mwezo tungisa o. Elo mwezo tungisa o. Na kosi? Nini tout ça. Ah papa. Oyo yebi onga pe na yebi. Yango ndenge na baka soki évolution ezandenge nini. Bon, Barcelone za camarade nanga. Tu solani mamunyo soto. Ayesenga nyoso expliquer nga nyoso. Ezoleka. Santé na yo. Ningo zoko kana ote. Ayesenga expliquer nga yi. Eza na grave te ko banga te. Nga na camarade na ye, mtu so yebi ngote. Nga pe na ko sunga yo. Nga pe na ko sunga.
Oui. Comment on a noté? Bon. Nayelaki Barcelone mais le quoi pe na kutio. Nandenge pe to soya na Barcelone ndenge santé zotungisa yo makambo ngano to yebi. Eza bien té surtout na mobali oaza marié. Aza na baka oyo za nana. Ngai selenga pasi makasi. Selenga vraiment pasi makasi. Oza mobali munene wana nyonso. Wana mbongo na yo qui par moi c'est bien. To boité. Au Barcelone za nango leleze loko o basi surtout ba enviaka aza na ndako na libala. Oba na kipaka bien. Asela ke nyonso tout. Mais eza ne lo moko ebebisa libala. Eza kana yo papa. Hein? Ngape nazaka lokwa mwasi na yo nakope ko sunga yo soki Barcelone na kokite ngape na ko sunga yo na bakisi bien sûr aux traitement est bien aux onga mobali yom to salon non ngam na salon wote mais na bi muto salon bon peso bakisi bien ya makasi ya bien ya na petit problème Barcelone a yebi ki ozo sunga ah papa Barcelone za te ah to solo nga na yote so na sungi za mabe te yo kutundo ko sepela lisusu makasi et ça le bien bon to sali boy ngai na kwa ko joyo na yo joyo to kendo ba na première soin na yo pe ko tikala yo moko olandela ona ndako tala pas modéro au sepela na le bana mutute Ils ont na yo zakana yo kubita ngoli solo kubita solo partout pour neza mama. Pour net na ka Barcelone na ibisete. Oui, bisendeni. Yo se soigner nanu. Se soigner nanu. Au monique non et simbi. Quoi est-ce que tu bango sima? Mais comment tu es fatigué comme ça hein? Je ne comprends même pas. Comme ça on rentre dans la chambre. Parce que à la moni on dort que dans la chambre. Que sur les lits. Et ça va sommeil amoureux. Écoute, moni faire l'amour dans le salon, on a tendance à être publié, à être partagé. Tu vois, l'amour là quand on le fait, tu éteins le téléphone, tu tiens en charge. Parce que c'est une affaire, oui, ça, non. Il faut ça entre cas ngana et yo. Les sentiments là, on peut pas le vouloir que batum soit zwango. Sentiments à Barcelone. Nani ni so zwango, c'est ngati. Donc, il a mis aux ongles original. La piraterie, donc tu vois. Oh là là, arrête de faire ça. Amour et bomaka. Love et bomaka. Amour et bomaka. Love et bomaka. Guy. Hein? Oh bah j'ai tout. Mokolo tongae. Oni. Abotoli tongae. Omonini. Okotonga na nini. Olobaki trona esika yango. Bacheyo pembenio. Loba lisusu papa. On bébé, tu es accompagné hein? On peut partir hein? Envie de prendre un verre. Guy. Accompagnant nga. Eh d'accord, c'est quoi ça? Yo ne moi sinanga. Yo. Donc, tu sais, ah merde. Anna m'a dit tout ça. Bassa, moi je t'ai présenté à ma tante. Je t'ai présenté à Anna ma tante. Guy, moi, Guy, au sein l'auté. Qu'est-ce que tu vas faire? Nana leçon. Non, mais Guy, tu vas Nana leçon. Moi j'ai la leçon ici. Tu veux te battre pourquoi? Moi, c'est ma femme. Je n'ai pas les temps. C'est ma femme. Tu l'as épousée où? Ah bon? Tu l'as épousée où? Tu parles de pousser Guy. Elle est à moi. Ne me touche pas. N'ose même pas, tu comprends? Guy, n'ose pas. Ne me touche pas, Guy. Je peux te fracasser la mâchoire. Moi, je peux te fracasser la mâchoire, Guy. Toi, tu prends ma femme. J'étais bien chez moi. Ah bon? Tu comprends? Et je ne peux que tout faire te concernant. Tu comprends? Tout faire avec qui? Oui. Avec ma Barcelone. Écoute.
Avec mon Barcelone, Guy. Avec mon Barcelone. Mais tu es dingue, toi. Tu es dingue, toi, Guy. Tu perds la tête. Mais qu'est-ce que c'est? Tu perds la tête, moi. Moi, je la tête. Mais tu perds la tête. Un argument comme toi. Moi, je suis un argument. Bien sûr. Non. Attends, tu délires. Qu'est-ce que c'est? c'est? Tu es en train de me tromper. Toi, mon ami. Chérie, non, mais toi, tu restes là. Toi, tu restes là. Toi, recule là. Sale poufiasse, toi. Sale poufiasse. Espèce de charouamache qui est au boulevard. Chez Alda. Toi, tu me manques du respect. Tu me trompes avec mon ami. Toi, shawarma poulet, shawarma viande. Toi, tu es une shawarma poulet. Moi, je suis un hamburger. Toi, tu es un Coca-Cola. Mal fabriqué. Toi, moi, je suis un Fanta. Moi, je suis un Fanta. Toi, yo, Barcelone. Toi, moi, je t'ai aimé. Moi, je suis une femme mariée. Tu es une femme mariée. Et quand tu me laissais te prendre là, parce que toi, yo le kaki na si depuis tongo bana sukula na lekina kuna ta ona na yibite to pe pusi ndele kaki to pe ba oyo mpomo teleki kuna nkisi nyoso na te wow na saira ki bano oyo bazaka na Suisse oyo test kitoko na samba bango bakata kasukiti na salon de coiffure new wave sikabalobi mama kotelema kokataka tondeje mokongo mpasi saira biso nkisi yotindela biso awa na salon wave awa njambe nyoso bana bato ngana kanisi yo motoleka kimbo yote ngomusu kuna na mwamkena ndo sokabakisi wana tempo to pe pusi akiti kuna na miri akwen na kendo be jigida ta moto nani wana te yo ngata njambe mama bano yo bakisi mbongo na bango na sani fa pasite tikanga nano diano tikanga ajo kaka mabeli kambo yo kokenda ke jamba okay jamba mpo jigida biloko nyonso ezakate na kota ka jamba be na kokende kapisite kolukaka yango na kaiser pe bien comme pour renforcer ka bakisi beli ponga pe na ngana kota demande ko bana ngai te esali bien lo ka yo jo sepe na likambango ezampasi o do ofininga kotoka ezali kambo ko bana ngai te esali bien mpo ngai nazaki na mposa na kende kuna mpo na kujwa mususu na sala yango batu mususu kasi wana na jo sala ka bano yo pe na kota demande yani naza pso sala mtu kisi moni osela papa wana zakina mwasi libala linge kufa wana oyo yaka kopisa ngai super na ngi osela posa pena kisi moya makasi yemba zana likambo wana ya paka ya papa na kutaki bien yeni lemba makasi aye nikambango jimi bali mingi nina tala mobali kitoko mama mobali munene mbongo ana nyoso yango jo mona basi ba jo kenda kesika mususu yango ngai na yebisa ka bango buka ukujwa mere ye wana ngai naza mama ya bana mbali kasi naza ukaba mama yo bali bakate ngai na sa yo mekanga te na sai yo kende ko mekaka makambo na yo pa mosi na yo mutu na yo ngai naza mobikisi wala kutu yo o mona no ekana ya na ime ngamona ndo memele bakisi na ye moto na mutu na ngate na ekana ide apisi mbongo apisi na mbongo te ngani ngana solo ana okaka mais au pesa na ye na kosala ye to kubainde kama kasi wana penza to kubainde ezaben kiso yo batongola ka bana soko mona jo tambola te kubainde pa nye dapo njambe no mato kita okay nkoko na yo jongi ngere na yempe o teremi koro oyo basoda balobaka teremuka bi yona nimpo kitisa soko 18h petit drapeau likolo mo ekita nango yarite ngai naza moto oyo tango jo kende sakate oloba makambo amele na mama na ngai azali moto apisa ba olojo abaro visite moto na yarite yango no saka na njamba apisa mayele alo kasa kusama kambo
Njamba ngoya na bona sena. Lokola kiso ya mono yo test kitoko na ndiko na yesa mbaye pepi na kokende kapisi lobi tanga. Si jere. Kaina zana kapisi. Na dwi ma buke mpa na sera moto wana tango ya dio pisa ngai apisi yetu yo mama yo pesi nanu moni resultat kwa pesi ngai mbe na pisi ya pisi te mwana pisa ya rute ma L'hôtel mina porte nene zo kiti vanda makambo eza o muta koza nango abanga yo banga ngote oye bangisa te yango zo sala assemblée ya obanga na ye kupona yango te vanda na ntoso téléphone de comme consolation na bino na bibo e bijou. Yo comprendre Mokoni yo comprendre que nous conscience que non nazaka marié et mobali nanga aza pasteur na bengo maman pasteur mais mobali nanga aza pasteur sala ta semblait ya je sais pas quoi dire franchement bijou aussi les sanga makanisi aussi sanga mayele na yebi soute na sala ni soit conscience na yo lokola mwasi oyo ba honora ye pesanga valeur nanga na lingité na ba novani sa papa na vani sa maman na ne ko expliquer ba bêtise yo zo sala oza na chance que tu ko bazate alors elonga na yela ezaboy nde na ye awa pourquoi ba parents bazate ko kende to tika ndako yango moko aba ozonga ozui sac na yo ozongi na ndako bijou so yete onga na osala on regrette na makasi no yende siko apona vandisa ba parents na yo na expliquer ba bêtise nyonso yo sali ana sima nango bazui couronne balati sur bino couronne to lati sur za gloire parce que mérité femme sage Bible zolo ba femme sage bâtit sa maison c'est-à-dire so oza insensé o détruire ndako na yo o bebisi foyer na yo et l'audio tikali bando lela bato zo landa wana ba influence zo landa wana ba peso valeur onza pesa ote et dérange à côté tellement na cher bato présenter devant tout le monde maman pasteur l'église hein et au lalo la mukino kabo nyama moko ba soki je ne sais pas moche ni soki piqué yo musique ni piqué yo o commence à bêtise ça tinté sozo banga tam sous non menace na yo menace ote chérie na yo menace ote ana posa na yo zonga na ndako na yo menace ote na yinde ko zonga na ndako c'est bon oyambelingadio oyambolimbolio oyambelimbolio oyambolimbolio mama na bana ifurumwa Rofurumaki. Oyambolimbolio. Wana mkanda. Tala mkanda ndenge buti. Tala mkanda ndenge jo buta. Mkande buti. Kole. Boy. Landai. Tokei. Allez, tokei. Buta nae. Buta. Encore bien. Onyata, nisika yangu. Onyati nisika yangu. Jana yako jana sai biloko na wat. Papa limbisa ngai. Bible zoloba na Matthieu 7. Soko limbisaka bato te. Nzambe pa olimbisa te. Papa limbisa ngai. Na ki nyonso tout pasteur alobi mpona ngai.
nayoki ye papa naye nasala makolo na yo papa lokola mobali na nga te kasi lokola mosali ya nzambe naye nasala makolo na yo papa nayelingi nazonga na libala na ngai na ndako na nga tozala na kimio papa limbisa ngai naozongela liso te esalami yango chaque fois wanda ekoloba na ngai ozoteyanga nalongola baposa nzoto naye kopesa o raison ke eza malamu te mpona mwana mwasi papa surtout ke na femme marie nabebisi réputation na yo mobali na ngai limbisanga papa limbisanga ye je crois nga nde nalandaki yo na ndako epa na bino mpo zonga naza suna problème na yo te. Oui, je suis vraiment sérieux. Merci papa. Merci. Merci. Merci chérie. Merci daddy. Merci papa. Oh Seigneur. Oh merci. Merci. nanga tosepelisaka Yesu aza Nzambe abatelaka biso alinga biso liboso asala mokili surtout ntango tolalaka tikaka biso Ça va. Barcelone azati non nabana ozela kayo ndenge na ebeka oyana bakisi mona limite nango omoni oyo yakisa makasi avomela ngo oningisi mpenza makasi okisi pena nde yango tobala na se awa oningisi mpenza makasi oningisi makasi omeli un quart ya verre na ntango na midi na soir donc otia demi verre te parce que eza makasi yo mo omona kaka esalo bien dès le premier jour kaka ozwi traitement noka ya journée moko kaka yo mo omonaka baréaction mais je te promets so na biki naobosana o te pas de problème tout zianano esala nano ti osisa molangi oyo nyonso yo moko omona opesa nzambe merci opesa nzambe wana okelenga mobali ya solo a mobali ya solo ozonga omona fe kisi oyo yo moko omona ndenge ozonga mobali nga mama nanga bakisi ni erataka te erataka te o nga soki buchu soki nani na sentiment nazo manifeste moyen na manifeste yango vraiment bien eza te mpo nanu nabiki te mais naza na kondima okobika merci. Je suis là, votre serviteur, votre acteur dramatique, Alain. On est là dans une nouvelle chaîne, une chaîne de qualité supérieure. Je dis bien qualité supérieure. Récite TV. Récite TV. Récite TV. Récite TV. Récite TV nde makambo. Récite TV l'émission ya bien ya kitoko. Récite TV ba télé dramatique, ba série télévisée, ba gag, ba humour, ya bien ya kitoko. Ko zappé te, ko luka te. Récite TV. Fin. TV oyo ebimisika, TV na masolo ya kitoko, ba émission kitoko, ba film kitoko, ba série ya kitoko.
ba émission à kitoko bokozango na Récite TV biso ti ba Gabriel boy soko liko mona nga makasi na Récite TV okozwa ngai eza yote mama libido ezaka mutu moko libido ezaka mutu moko lokwa bino bene boyebi libido yango Récite TV Chege Nico yemta simbi masolo na kati ya Récite TV boko sepela boza décider pas de côté pas de gauche à droite ici quand même moko basabona kaka Récite TV je vous appelle nombreux boya ma fan touya Nike boya belé parce qu'il y a beaucoup de surprises qui vous attendent Récite TV ne makambo mokolo tongae oni abotoli tongae omonini okotonga nini olobaki tona esika yango batie yo pembeni yo loba lisusu papa. Mais tu es accompagné hein? On peut partir hein? Envie de prendre un verre. Guy, accompagnons gars. Vous avez pour ça on a star na bino. Komona au centre Barça Kingani. Nakingani. Venez nombreux à trop. Récite TV au rendez-vous. On ne répond jamais aux gens qui ne sont pas de notre gueule. Au rendez-vous. Pas s'abonner à Kaka. En tout cas, on a vitesse pour nous ma solo n'engé kendele. Récite TV et na makam. Récite TV. Ils ont yidi kala n'engo saranate. D'abord nous sommes balinga Martini mo santo na bino ngaye. Nazat. Récite TV. Olingo santo ndi mo santo lelaka. Bino banda ko boleli nzoka na kosa na bino. Récite TV. Yidi kae yangana yango takas. Chérie, tout ça, moi. Non, bébé, je suis très brusquement à côté de ton parce que j'ai tout ça, écartation. Quelle écartation? Kasi Ngunzama kasi. Ngunzama. Quelle écartation, chérie? Ngunzama. Voilà pour ça, moi, la star nyonso au bolinga, katoza talebele. Récite TV et yé. Donc, tu peux sa Récite TV chance parce qu'il y a un gros pays qui s'est c'est pas une Récite TV. Abonnez-vous. Eh bah fanyo so mama top mama ni mama moi ça ma génération bah le bidon qui yende mama ni mama donc mama top mama ou ya quoi faire ba mama tout eh di kai toto lokele donc bah le bibo s'abonner massivement na Récite TV. Récite TV ya monde yé na ba vitesse na ngona ba star solo ou bien bo sepelaka na ba film et puis ba histoire solo na ba gag pe ba émission ya solo na ba elubu ya ba star télé-réalité l'émission ya mama ni mama Alexandre Mosa bonde la ramobali moi c'est nga cadre ramobali moi c'est ndenge na robatela ndako nayi ya rozon kana. Alors moi je me suis dit non mais je ne pourrais pas me limiter de ce côté-là, il faut que j'aille plus loin. Ouais, coucou à tous mes fans. Sentez-vous à l'aise déjà. Nako Sabinoté, Récite TV de Makam. Récite TV, Récite TV, Récite TV. Voilà, on a besoin de tout le monde, on a besoin de découvrir Bastar Nabino, on a besoin d'innovation, on a besoin de Makambu Yassika. Abonnez-vous, hein. Moi comme conseil je vais vous faire, les AK, abonnez-vous massivement. Récite TV, Récite TV, Récite TV. Récite TV, Récite TV. Et il y a un masolo nango. Bo s'abonner, bo mon abisso nyonso. Ba Pépé Alain, ba Pépé Serge, ba Mami Gabriel, ba Mami Ebakata. Pourquoi tu le biboy? Pour te boti déjà bana na kata théâtre. Bana pe ba boti. Yango biso to comme ba Mami, to comme na ba papi, na ba Pépé. Bo s'abonner massivement, et ça très mystrique.